Shalom, peuple de Dieu, vous qui nous suivez sur cette tranche intitulée Au-delà des miracles, aujourd'hui nous recevons un bien-aimé qui est un miracle épatant. Nous avons découvert que c'est un miracle ya somo. Oyo elekina miracle parce que aujourd'hui au-delà des miracles, c'est-à-dire Katisindelo. Nous allons tous découvrir une histoire invraisemblable. Un homme qui a été fusillé, un homme qui a été acharné et il a passé autant de temps en brousse sans être soigné ni recevoir des soins. Mais cet homme-là se retrouve une fois de plus parmi les vivants. C'est extraordinaire. Comment est-ce qu'il est arrivé à s'en sortir? Lui-même va nous parler et vous allez ensemble découvrir avec moi que c'est réellement au-delà des miracles. Sans soins, sans infirmiers, sans intervention, sans nourriture et ne respectant aucune règle ni norme pour sa santé. Mais comment est-ce qu'il a guéri de ses blessures et comment est-ce qu'il a guéri de ses coups de balle? Bonjour. Bonjour papa. Ok. Oko se présenter nano kombo na yo sima tokobeta masolo. Ngai kombo na ngai frère Esaïe Kalonji. De kombo benga ngai Esaïe 60 de ba benga bongo. Ok. Au salaka musalani. Bon, naza opérateur économique de musala o nga la sala keza ya kosomba diamant. De musala mesani ko sala, c'est ça. Ok, lisolo tozanango eza ete babeti yo masasi. Masasi ekoti yo na nzoto. Lisolo ango ebandaki ndenge nini. Toyingi toyeba comment c'est arrivé ndenge nini na mukose ote na kisa na biso. Comment est-ce que c'est arrivé que ozo balokedaki koyiba ou bien ezaki ozo ki mwasi ya batu, c'était comment? Bon, merci papa. Omoni biso tozali bato moko nani nde babengaka biso toza ba opérateur économique tokenda pe koluka nde mutu nyonso alukaka. Alors natiki pe famille na ngai nakenda koluka nde nasalaka musala nde na arrivé sur les champs place nasalaka musala wana guerre civile ebimaki nango ya ba tribalisme ya bato ya mboka wana. Alors j'étais surprise ya que namona penda ekomi penda ya ba fusée oyo ya bango ya ba calibre 12 nde babanda kobunda na bango. Alors comme tozalaki wana namonaka nde bazobeta na bamasasi bakomi te na bureau place nasalaka musala. Alors ntango natali namoni que non, ça ne va pas. Mais avant makambo wana esalama nalalaki na nga na pongi namoni nzambe azolakisa nga makambo mosusu. Nzambe ayebisi nga oza na nini. Nalobi nini naza nango. Ntango nazotala azolobaka ezwa chemise oyo eza likolo wana lata. Natali namoni chemise ya papa Walesa. Nazwi chemise wana nalati yango. Ntango nalati yango nazwi bible ache na motu namoni mwa kimi ekoteli ngai. Nakolala na nga nazomona nzambe azolakisa place yo oza. Esalamaki na butu ebe ezaki na moi ntango omonaki makambo yango. Bon, makambo yango namonaki yango na butu. Na change ntango nalalaki namoni makambo wana nzambe ayebisi nga zwa chemise wana lata nde nalataki yango. Alors ntango nalataki yango na tongo nango nabengi madame abino nzambe alobaka ndenge alobi nga namoni ke ezwa nanu mwa offrande oyo na mwa dîme okende kotia na église. Mais omona na basala nzambe oyebisaka te place naza awa eza na danger. Nde madame mpe akomi epa basala nzambe amona na bango. Alors batiki nga mpe na kati ya prière. Alors na tongo nango tovandi nayo kaka nde masasi yango ezobetama. Abakalibre wana bino moko bebi bakalibre 12 wana soki ebimi ata boza komi ekoko bomba bato ebele. Alors namoni que non ezokoka te na bandi mpe kokima.
atikali biloko nyonso ya musala na ndaku nga nazalaki nango ba moto ba biloko na nga musala etikaki na place na nga musala wana alors avec etant on akimaki bon nazomona nzamba azoyebisanga ke non ozala na eloko moko na maboko te eloko oyo kozala nango ezala bible akomi komi demander bongo na okima na nga wana alors tant nazokima namoni moto moko abimeli ngai na calibre akomi kolanda ngai ntango azolanda nga mpe nazokima nazobondela kaka nzambe yo ozali nzambe ya papa na nga walesi obatela nga lokolo yo revelaki likambo oyo comme bible ezoloba toutes les mauvaises choses révélées et condamnées lokolo yo olakisi nga yango eza condamné alors na avansaki namona kaka na nsima na nga abeti arme wana arme eleli ntango eleli nasutuki nga na kati na libulu ntango nazalaki na kati na libulu na perdre la présence d'esprit donc arme ebeti osentir eloko te mais osutuki deja okoyi na libulu donc nasentir eloko moko te eloko ngai nasentiraki ezalaka ke nakweyaki na kati na libulu ntango nazokwea na kati na libulu nayoki voix ezoyebisanga na lito elamuka oza wapi nabi place oyo naza wapi ntango nazolamuka namona kati na libulu wana ngulu ngai nalali ngulu munene mpe alali koto ntango nazoyoka voix ezobisaka tala ngulu wana omoni nini ntango nazotala azomona ngulu azosala mouvement ya kokufa ntango nazotala azomona mwa babale na kati na ngulu abi nzambe toba ngulu oyo babeti ye masasi sikoyo nazo motema ezobesaka te tala na kati na loboko na yo ntango nazotala na loboko oyo bomoni oyo namoni makila ezobima ok ça va mpona bapreuve tokolanda nano image ya loboko na yo ndenge ezalaki na ndenge ezalaki na babale tolanda nano image na complicité ya double bandi image ya ndenge loboko ya ndeko ezalaki alors tozongi sikoyo na lisolo na biso yo na kati ya libulu ngai na kati na libulu alors natali na loboko amoni makila ezobima ebele abi nzambe ozotika nga boye mpona nini mpe ozali nzambe place nyonso na kotambola efali oprotege ngai mais eloko ya bongo ezosalamela nde nini alors ntango nazolamuka natali lisusu na libumu koto oyo namoni lisusu makila ezobima abi awa babeti nga deja babale alors nazoyoka lisusu liloba ezoyebisanga na kati na litoyi bazoyebisanga ke bouge libumu na yo masasi wana babeti yo etouche na kati te me eza na kati na nzoto abi ko seigneur ntango nazolamuka na mitali namoka makila ebele ezobima mais na kati na libulu nga nakoyaki wana ezalaki à peu près 2 mètres mais sikoyo nazalaki na courage ya komata te loboko eza déjà touché loboko ezalaki déjà touché alors libumu mpe touché abia nzambe awalesa yo otikaka bato te totémoigna topesa batémoignage nzambe oyo obatelaka biso lokola naza na libulu oyo yo nde okozwa solution na ngai parce que ntango natalaki Daniel na kati na libulu nzambe oyo obikisaki ye mais ngai nazali mumbu na yo nayebi eloko mosusu te mais yo osalisa ngai oyebisanga place oyo mbala moko na misutuki nakomi deja likolo ntango nakomi likolo nabi awa nakomi wapi ata namoni bisobe ebele nga mpe nakoti na kati na bisobe wana donc ndenge obimi na libulu oyebi te bon ndenge nabimi na libulu nde nzambe alobaka ye moko ke il est le dieu des miracles ndenge asale nga bamiracle wana nabimaki na kati na libulu wana nazo comprendre te nde nabimaki
Ok, tokolanda image musu pona komona mutu loboko touché parce que même temps où côté man église loboko za touché na babando, impossible de faire les mouvements. Libo mu touché même mutu abimi na libulu. Tona nanu image yande kona kati ya centre d'éveil spirituel na loboko na ye na bando o batiaki ndenge bokomona que c'était impossible même ko ça le mouvement mais comment est-ce que mutu loboko zo ça mouvement a komina bo tona nanu image wana. Dimanche na kaka tout oyo tokomi wapi bandeko nabimisa mutu libanda boye te ozomona penda bibembe ezolala nazwi bible nalati chemise nabi nzamba walesa soki ozali nzambe te nakopesa témoignage te nakokufa awa mais soki oza nzamba ya sola walesa obimisa ngai nakozanga kopesa témoignage te nabimi libanda nakomi kokimba nazokima masasi ozeleka nakomi na ndako moko boye nakoti nabi seigneur bato bazokufa boye ndenge nini natali boye bibembe na se nabi nakima ntango nabimisika lokoloka boye namoni mutu aye na munduki azolanda ngai ntango nazotala ye nga natika chemise na eloko likolo nabi nzambe alesa protege ngai mutu aboma ngai te ntango nazokendeka boye mpona glisse na kaka pum abi oh seigneur batelanga nzamba walesa nayaki lisusu pum nakwei na libulu naleli liboko oyo abi seigneur nakokufa te nakozalaka lokola Simeon nzamba walesa obatela ngai ntango nasutuka bona moni ngulu akwei alaleli ngai abi liwa na ngai ekomi ya ngulu. Alléluia. Zamba bongoli liwana ngai komi ngulu akufi nga na biki. Nasutuka bona libulu na moni makila. Ezobima na loboko. Ezobima awa nyonso masase tomoli awa. Papa tombola okomona. Wapi? Botala cameraman. Nyonso za masase. Nyonso yo. Okoko benda. Eza masase babeti. Abeti yango na libumu. Mususu yango wana. Zamba olesio aza nzambe. Zamba olesio aza nzambe. Bakombe te bale kotaki awa. Awa bakolakisa. Awa nyoso yo soki balongoli. Bakolakisa ngo eza na appareil. Appareil zo yawo. Awa nyoso zo masasi. Masasi ezwi. Na sutuki na mizamba olesa pesa nga mayele. Na ju sengile na zaki nango na kati. Na kangi sengila na kangi awa. Dès na bimaki na libulu 2 mètres keli kwana na zoye bate lokola bazo pumisa ngai na koti na bisobe na lali na longoli bak na zaki nango na bwaki na longoli montre na nga na zaki nango na ya Rolex na bwaki abi Seigneur protéger ngai bakomuko luka ngai muto na zali wapi abi nzamba walesa yo zali nzambe na bomoy na mona ka bapesa ka ba témoignage ngai na kokufa te ngana kozalaka lokola nani Simeon ngana lali na kati na zamba wana baluki nga premier jour bamoni nga te makile ezobima na sutuki boye deuxième jour hémorragie na perte de connaissance na bisi mutu mosusu tozali na bite yo ntango ozokende yebisa famille nanga ke babeti nga masasi na koya nzambe oyo nabondelaka aza na bomoi nayebaki nzela te on a beaucoup bimela te. 3e jour nzamba alesa bimisi ngai. Na komi kotambola na kati na zamba munene. Sans kombela mai saki sisa nini. Nazokende nazokweya. Na kwena ba mazima ba 25 mètres. Zamba alesa zo bimisa nga na Bible. Nabi Seigneur yo zali nzambe. Kosala kinini na diamant saki nango na babiloko saki nango. Na diamant na saki nango na biloko bite. Soki na tamona biloko oyo bakoboma ngai. Nazui na timboli libulu na kati na zamba nazui jamani ebele ya kitoko na somaki na bambongo na na bashashe na kundi nabi awa nazana mbongo te nazana montre te nazana loko te nazana Bible na chemise wana Bible wana na chemise ndenge na kobima nango wana muto azolia te makile ezobima wana 3e jour natali boba nkusoko mikubima na bapota na biloboko yoko kata na te nzamba ebisika ke
Yo zamwana walesa. Tango ya lali sikoyo alembi a perdre de connaissance nda moni vision de yo zamwana walesa. Oyebi makama papa na wasala gate. Bankuse komi boboy. La muka sala opération. Abi OK. Na zo sala opération lelo. Loboko oyo docteur nanga Zanzambe ya walesa. Na zu Bible wana ezaba ko leksebino yango. Na zu Bible wana na komi ko beta na loboko. Na bi o bankuse bimi eza ya Nzambe te. Yo diable échoué. Na zu Bible na komi ko cha opération. Papa na ngai il faut que ça la kama kabonga na zo leksebino. Amen. Na kati ya zamba ba yebise me wale sala ki sabino ndenga ko sala opération. Kamata Bible na yo sala opération yo moko. Akomi ko sala opération. Na komi ko sala opération. Na binza ma wale sala opération. Na pasoli bapota. Ala nazo tia kisi. Na pasoli bapota. Nazo tia bakisi. Nazo beta Bible. Nazo beta Bible kotoyo. Abi wana na zamba ye moko. Nazo longwa. Na kombo na Yesu alesa. Abinzamba papa na nga pesinga pouvoir ya ko pasola bapota oyo azo tia vaccin azo pasola bapota wana na pasoli yango wana kombe 3e jour. Que vous avez vu, vous tous suivi comment quelqu'un qui a été fusillé s'est retrouvant dans un puits de près de 2 mètres, les bras qui ne fonctionnent plus, parce que quand les bras ne fonctionnent pas, il n'y a pas la locomotion, il n'y a pas la coordination du mouvement, le ventre est touché, mais cet homme, il sort du puits miraculeusement. Lui-même ne connaît pas comment il est sorti. Mais peut-être c'est ce qui s'est passé avec Philippe. Il s'est retrouvé, après avoir baptisé l'énigme éthiopien, Philippe fit enlever. Ça, c'est Dieu. C'est un miracle. C'est pourquoi dans cette tranche que nous appelons au-delà des miracles, nous sommes en train de relever là où Dieu est en train de faire au-delà même de l'imagination de l'homme. Un homme fracturé, fusillé, blessé, mais il sort miraculeusement du puits. Tout continue. Alors, on a gotaki na kati na zamba, on a la qui nasse. On a la qui nasse. Bon, donc présence d'esprit et comment il peut kokima. Mais comme nous avons toujours homme de prière, c'est-à-dire comme makile zobi sali hémorragie, nécessairement quand il fait l'hémorragie après une heure, c'est connu, même par la science qu'après une heure il y a hémorragie, il faut agoniser. Donc, c'est-à-dire déjà quoi agoniser, qu'on perd de connaissance. On perd de connaissance puisque makile zaki est belé. Makile zaki est belé et belé makas. Alors, on a eu le balisusu. Baibisika ke longola biloko nyonso zaki nango. Alors, na banda kolanda lobana na longola qui montre babak na zaki nango. Biloko nyonso zaki nango comme bambongo na ba jama na zaki nango nyonso. Alongola ki yango. Alors ezana ba misusu bak na palpier na kati na bazama na biloko muswana. Bon, atika ki yango. Alors na ki lo bebisa ke tikala na Bible. Alors Nathalie abi Seigneur biloko ndena ekoluka. Siko ba betinga masasi na longola ngonyo sasi na Bible siko na zamba awo. Soki na kei fallait biloko e sauver ngai. Siko na okende ndenge nini na kati ya ba entourage ya bato ba civil bango moko bazobunda. Zamba ebisa na Nzambe atata na yo walesa. Ko banga eloko moko te longola ka biloko nyonso tikaka seulement na Bible. Alors na tikala ki na Bible, alongola ki biloko nyonso. Azokomisa Nzambe. Tant on a tikala na Bible, na kangi Bible na maboko. Na sentir présence du Saint-Esprit. Ne papa yebisa biso boza na charisme. Na kata ki moi sengle na ngai. Ngamoko na kangisaki awa tina awa pona hémorragie. O makile banda ko bimu. Siko na libumu. Na libumu siko eloko ko kangisi. Même bisi ko kangisi wana. Frère soyo tolandi na ndenge ya bien. Vous allez découvrir que ça y a ko s'encourager. Parce que babi baba ne kotaka boye
Donc makila ezobima comme ça, c'est pas que c'est katani côté au arrêter yango. Donc c'est juste par la foi que vous avez fait, mais makila ezobima côté mususu. Alors continue. Makile banda ko bima makasi na kati na libumu awo. Siko eloko akanisa na libumu ezate. Siko mete nzambe yo mokondo oyebi. Bomo ilanga na liwa eza na maboko na yo. Alors rêve que moye bimaki makasi donc la salaki hémorragie moko sérieusement. Alors imaginez c'est tout bisika wana. Quand quelqu'un fait l'hémorragie, jamais à cause de peu bisika ya moy. Plus qu'il y a le soleil, plus qu'il y a la chaleur et l'hémorragie, ça le même secourisme, que ça favorise à ce que makila bimebele et qu'on mais ça c'est un grand miracle. Moi makasi, mutu atere de saigner, mais makila est aussi la tête. Alors tolingi toye ba comment makila est aussi la tête, ni no saraki pour arrêter makila wana. Bon, dans la zaki place wana, makila bimaki est belé. Tant makila bimaki est belé, moi pe bimaki. Bon, moyen na ça les sous ezate. Donc nazalaki penda moral na ngayo sese kimaki. Alors na misutuki na lalaki à place wana présence d'esprit pe ezate. Na évité place na kendaki. Na sala à peu près quelques heures na eko sutuka. Amoni lilobe bisa ke sutu la muka ngana la muki. Abi longwa kende na zamba musika. Okende ko bata ma place wana. Tant na zolo en place ngana zakwana na komi na place mususu wana. Na vandi na ngata na vanda place wana. Denge na lalaki na che bible na mutu. Na yebaki na ngaite. Donc là na nga place wana makile zobima premier jour quand na zamba wana hémorragie de sala makaka deuxième jour azota la boye na moni hémorragie ya ngomoko mikangami donc na mitali c'était que makile s'imagine quelqu'un qui a fait l'hémorragie pendant toute une journée jour mobimba un jour durant en train de saigner. Mais cet homme-là, il ne meurt pas. Ça, c'est la main de Dieu. Parce qu'il déclare, là où il y a l'impossible devant l'homme, c'est là où commence la possibilité de Dieu. C'est pourquoi même le thème de cet étrange, quelqu'un qui a saigné un jour durant, 24 heures sur 24, il avait combien de litres de sang? Il faut se poser la question. Là, c'est le sang de Jésus. Alors, place wana, deuxième jour, quand on a Soutouka, na mitali na zo mitala na zo mona penda ezali susu makila te ekomi bankusu ekomi kobima na loboko ezoma pe na libomo na bi ah Seigneur makambo nini na komi komona boy donc tant na mitala bi awa isili aza déjà muta okufa po tango bankusu ekomi kobima ebele place ya mai na zo yeba te zamba na zo yeba ngobien te siko na vandi na komi ko prier na yoki lilobe zo bisanga ke bokanisa malobo tata na bino ka bundu alesa banda ko yebisa bino tango banda ko te bino ndeni nini na komi ko me rappeler bon alandaki moi témoignage moko papa salaki ya opération abi bipa nyonso bokende soki likambo ata ya ndeni ezo kanga bino boza na courage na charisme ya bino moko boza la ba docteur nzoto na bino na molimo na foi alors tango na weki likamwana et toucher ngai habite lokola papa ate ya kabiso tokenda na église pona koyoka liloba na nzambe na mateo musala na nzambe zote ya biso eza na kati na biso ngai lelo na zokoma docteur nzambe oyo ya papa walesa akosala pona ngai abi Seigneur lakisanga place mai ezali. Donc, na komi la dimension moko forme moko terrible. Abi la kisanga place ma ezalaki. Donc, masasi wana na zo ka on le susute ezalaki na kati na nzoto. Ba blessure wana na zo ka on le susute douleur na zo ka on le susute ngai na zo komo ka place ma ezalaki. Nzambe ya miracle. A komi singa place moko ya ka moi source moko amuke. Ta na komba ki wana na ba kuswana banda ko bima. Alors na koti na mai. Abi ke na zo sala opération. Na kombo ya nzambo ya likolo Yesu Kristo machia nzamba ya papa na nga walesa nazo sala opération lokola papa le baki bozana droit ya komisa l'opération azui charisme papa donc na moni na sentir que non nguye o eza na kati na kabundu alesa komi na kati na ngai
nazwi charisme abi au nom de Jésus-Christ azo misala siko opération alongoli chemise na chekuna nazwi sengle ezaki nango nazwi na chie na mai nabi oyo eza lisusu mai te mekomikisi ekomi makila na Yesu Kristo azo pakola au nom de Jésus-Christ Nzambe na kabunjwa lesa sala Nzambe na nga sala azo longola bakusuana nazo longola ngo nazo boka ngo na mai nazo longola alongoli yango nazo sala opération nazo kata loboko nazo sala opération nazo longola ngo nazo longola ba masasi nazo longola ba douleur na longoli nyonso zo ma penda bakuso zo bima après ba misunya mususu déjà banda ko pola ngamoko na moni zote zo pola donc tant la longola ki yango nyonso na koti pe na libumu na sala opération na sali lokola papa banda ko biso ayo siko voix et comme lokola maka papa banda ko te biso wana et comme la kati na ngai makambo ne comme la kati na ngai akomi siko lokola bazo utiliser ngai sala boy longola yango na komo na excuse zo longola ngo ta na sisi opération abi na zo mela mai. Mais oyebi déjà que motosoki azana blessure grave azo saigner c'est interdit pour passer pas sur ya melimai akufi ma tanta ba soko tambusi ntaba tamola ya zo pamba o médecin ya akufi ntaba akufa mais motosoki a sali accident grave premier motonyo so yebi ko sekura yebi que première chose il faut ko éviter so ya saigner mai pe ki sai komela so ya melimai akufi mais yo melimai ile tamo melipe yo ki biteme mati bon tango na komaki na présence du Saint-Esprit makambo nyonso na komaki osala ngo na esprit puisque tant on a le bien Nzamba papa na ngaka bunjo lesa directement molimo elati ngai voilà na komaki lokola muto à part voilà alors tant on a sali opération esili na zuma wana komi komela tant ma ezokota na libumu na ngai azo sentir force mususu ezokota pe na kati na ngai azi mususu na sokoli na melima ebele abi nga na kokufa te na kozala kola Simeon fallait kaka bilaka o Nzamba la kinga wana na mona yango donc papa ibiso ke mwana na Nzambe fallait na charisme mwana Nzambe fallait na foi lokola papa na biso ateka biso tuzane ti basoda alors nde na ju charisme wana na melima na komelango na komena excuse kana kokufa te na melima ebele penda ta na melima wana na longa place wana na zongi jusqu'à na Nzamba wana puisque moyen na bi mezalaki te na komika ko bondela na bi Nzamba ka bunjwa lesa Nzamba nga na ebi yango te luka moyen ya o libérer nga na kati na Nzamba oyo na bima alors nga lobi na okufa te ngai na kozala kola Simeon liwa ezaka pona batu nyonso mais ngai na kokufa te puisque na moni bilaka na Nzambe o Nzamba la kinga te donc na me rappeler donc tant on place dans la zaïko na komaki déjà na centre de réveil spirituel tant on a utilisé maman wana à comprendre nzembo ya évangéliste biso van walesa na zo pesa yembote alors nzembo ane kota kingai donc on a comment ko yemba ngonga moko tant on zo bango la zo sentir charisme la sentir présence du Saint-Esprit na kati na ngai. Kola Simeoni atanaki mobange na ngai nakokufa te angaye Kola Simeoni atanaki mobange na ngai. Ok, tolandi biso nyonso extrait wana mais sikoyo pote bandaki ko pola na kati ya Zamba suite ezaki ndengeni bon suite ezaki tant on atali pote banda ko pola azaka na présence ya Nzambe et salamaki déjà 4 jours bambule ezo beta oki penda banyama moko ezo parce que eza forêt eza moko munene omoni banyama ezo ya boye ezo ki mangai obanda ko liani bon omoni mutu soka za na Nzambe Nzamba pesa ga bilei ezaka ya kolia o to lia te mais ezala bilei moko ya molimo wa Saint-Esprit te ozana raison parce que tozana kati ya makomi tozo éclairer pe ba na Nzambe Bible est ainsi que après que Jésus ait jeûné pendant 40 jours et 40 nuits
c'était prévu que ba ange ba ko servir ebile ya molimo te ya nzoto. Donc le frère a expérimenté la nourriture spirituelle. OK, to continue. Alors pour awa na centre de réveil spirituel na yebisa bino ke makomezo la tanzoto. Donc les écritures prennent vie. Donc ndeko ale bile ya molimo oyo balaka yeso wana. Il a fait ça pendant 4 jours. Alors la sala qui en haut, donc puisque nazama ne lo roulé zalakité. Mais la présence de Saint-Esprit na tonda qui déjà dans molimo. Dans molimo ensemble. Alors na prière qui ça fait maintenant 4 jours na 4 nazama na zalaki wana. Na bisobe minene nzambe ayeko yebisanga na 3h du matin abike la moka wana mbule belé zobete. Tant on zo bondela mbule zobete na bite nzambe ngana kotika yote. Parce que au moni fallait tout la na maloba nzambe o bazote biso. Alors ngana melaki o papa te yaki ngai. To abi o eza na preuve ngana kotika nzambe ta mbule zobeta mali les zo ngai aza na présence nzambe. Ala moka ki nzamba kondira nga place mo boye. Ndena yako ta na papa moko ngana donc la moki na zamba obimiti na mboka. Abimaki na mboka tika na zamba wana. Nzambe atindaki papa moko boye nga pe na ebiete. Ndeta on a zo rencontré histoire na ngai na bi non. Naza mututel opérateur économique na pe ko lukame. Makambo esalamaki oyo ezwingai moyena bimawa na ebi kutu zambo bien habité ça va. Ngape na kimaki makambo na me na ebi nzela fallait ka tutambola nayo. Nde tutambola kinaye. Azaka na présence nzambe ko sambela na bible na ngana kangeka na maboko to komaki place moko boye to me retrouver pas ba civil moko boye bato amboka na banda ko bundisa bo mususu wana alandaki biso me bakangaki ngai tango bakangaki ngai babi ozala mtenga na za pasteur le besoin de le que na za pasteur otua na expliquer bango. Alors bakay na ngai ba sécuriser nga bien ba salinga lika moko te na kati na bango balobi ke te ya biso. Bon na bi ngala za ngai na côté bango na komona Jésus Christ. Puisque papa na biso apesi biso pouvoir. Donc bi na côté bino na komona Jésus Christ. O te ya bango ni. Bon na tayi ki bango tango bango batela ba te ya biso biloko to sala oyo. Ba ko bonate ba ko bonisa bino parce que Israël azaki pe na bitumba. Na ba ennemi na ye. Mais abanda ko bunda pona mboka na ye pona ekolo na ye pona batu na ye bino pe bozo bunda pona mboka na bino pona batu na bino mais loko mutuya loko mutuya il fallait ba reconnaître que nzamba za likola makambo nyonso botika bitumba boza batu moko parce que tant bozo mbomana eza malamu te nzamba lingi loko wana ti voilà tant na zote bango place na bete oza passer à solo papa tokene na yo de tokene na bango abimisika na mboka wana na masasi wana pe bango pe bazokamwa ndenge na bimaki na kati na batu. C'est ça. OK, sikoyo kolongwa mboka wana biloko nyonso tiki na zamba oye kokoma jusque peut-être na Chikapa okoma na Kinshasa ezaki imagine. Bon moni yemoko nzambe ayebisika ke tika biloko nyonso zo Bible. Loko na zaki Bible ezaki faire assurance makasi na vie na ngai. Donc nazaki elika na nyonso ezaka na makomi na maloba nzambe ndenge totanga kango awo. Donc kostoka na komi na nzela mutuka moko memaki ngai kapamba ndenge na expliquer bango bakomi singa na kati na Chikapa. Donc na komi na kati na Chikapa batona ba emenga pe bien na mutuka na komi na koti hôpital. Bande ko na ngai ba bengaki kotoyo ba mi renseigner pa na ngai ndenge na mtena za bien. Ndenge na saki mikolo wana bato sabazaki sans espoir batiaki matanga et pas ba camarades ba amis famille pe ezaki déjà découragé na ndenge bapesaki bango information mais grâce au Seigneur nde nzamba salisi grand frère nanga oyo né de la famille nde atindaki mbongo bafutela nga billet ya kolonga Chikapa ti koto pe kokota hôpital ndeko siko tokotala olakisa biso nyonso loboko yango miracle nzamba sali babimisaki plus de 50 balles nakati ya loboko moto plus de 50 balles logées dans les bras de quelqu'un mais cet homme a vécu plus de 4 jours dans Zamba kokemba ndenge sans nourriture sans quelque chose m'a dit sans passement mabiki parce que le Dieu du ciel le Dieu de Walesa continue toujours à opérer à Zanzamé na bikamwa sili na inote ndeko loko tal na loboko yango est-ce que poli est-ce que boti misuni eza lo lengene
loboko yango yango oyo awa nde place babale ekotaki ntango nakotaki hôpital batalaki donc moyen ezalaki lisusu te même docteur alobaki ke non moyen eza te mpo tomonaki ezopola ntango bazokata yango mpenza na bagilete na bango wana bazwi mpenza manyoka na mai ebele na kanti bazosokola yango donc balataki kutu biloko na kati ya zolo puisque odeur elekaki makasi na bandeko na bandako kolela balobi non moyen eza te soki moyen mosusu eza te tokokataka loboko problème eza te mais ngai nazali kaka na assurance puisque nzambe walesa aza nzambe na miracle ntango nabengaki grand frère na ngai ya mibale abengaki papa walesa na poto papa walesa abondi abi te akoyoka malamu donc bapesi ngai information basala na nzambe papa jiba nzambe apambola ye ayaki mpe na hôpital abondeli mpo na ngai nakotaki tout justement na kati ya bafoto baradio bakangaki bamonaki babale ebele na kati babi esimbaki ntina mokuwa moye basala profondément ezala te ngai nabi nzambe oyo biso tobondelaka aza nzambe na assurance loboko na ngai bokokata yango te me ngai nakoyoka malamu nakotaki na salle d'opération badocteur batie ngai na se balobi obondela te nabondelaka apesi avi na ngai ntango bazosala opération badécouvrir masasi mosusu esi emati donc miracle esalamaki nango masasi emati mosusu etikalaki wana ezomata lisusu nde basalaki mwa opération ti esili alors quelque temps baye kobimisa ngai na sadop nakotaki na kati na salo bato nyonso bakotaka wana na loboko normal bakataki yango te oyo ezalaki na kati na libumu lokola ye moko nzambe alobaki ke eloko moko ekotaki te nazalaki na assurance ti lelo docteur atouche libumu te masasi oyo ekoti libumu oyo ezalaka na baantibale te nini te me ekotaki mpenza me nzambe alatitaki yango atibale nzambe akabundu alesi alatitaki yango atibale masasi wana ekoti me azokomprendre te mosusu mpe azoévacue yango ezobima nango na basali te mais quand même libumu eza na problème te nazolia malamu nazomela malamu sans problème. Ça c'est très bien, nous sommes pratiquement arrivés à la fin. Pour ceux qui n'ont pas bien suivi encore même en Lingala, ce qui est grave est que l'issas n'a qu'à te libumu et bimi na salité. Ça, ce sont des miracles dans le. C'est pourquoi on a séparé un témoignage en déco. Et ça n'a pas témoigné dans kati, ba miracle belé na kati. De komoni wapi mutu akende ko suba lisasi. Mais il est là, fait, il est là. Munganga zali, munganga a vérifié l'issas dans les boumouezate et c'est sorti par les selles. Ça, c'est la main de Dieu. Vous avez des problèmes, vous avez des difficultés. Notre numéro est tenté de passer sur votre petit écran. Adresse à Obele Moko 205 avenue Bokango na kati ya bon marché. Jeudi na mardi tozaka na délivrance na kati ya bisika biye. Ba demo yo so bikebike ba maladie o incurable o zo tung sebino et pakataka mbangwa eli mwaka lokola eloko moko ya muke. Et nous avons aussi ce qu'on appelle la prière au Isanamaka na kati ya mokolo mercredi na vendredi de 7h30 jusqu'à 12h30 jusqu'à 10h30 mokolo dimanche 7h30 jusqu'à 12h30 tozana kilt 205 avenue Bokango. Que Dieu vous bénisse abondamment. C'est votre humble serviteur, l'apôtre Adolphe Alexis Moukouz, Arukat, au prochain numéro.